Parfum d'hiver. Qui a vu le père? Qui a vu le père? Babi otyeli nga libaya ble mikolo ble nde makambo to nde ble nde makambo to ndenge nini nazo comprendre te parfait na mfilele yo nanu mpo na mfilele yo nanu mpo makambo oyo Bareke ble nde makambo nayebi te. Mais peugeot oza nango bien. Oh ebukanaka. Ah bon parfait ezobukana so na maboko boye ndenge nga te. Bon, yaka deux système yaka manuel yaka nini donc. Ah, oh, eza manuel. Ya manuel eza automatique donc. OK. Wana biso bato ya mama ozobule mbongo obulaka lisusu embrayage frein tracteur soki nini. Pardon. Ça se passe à Cabriolet pepele. Olela blouson. Ya solo, nalandaka forma te fe na ngai. My food. Nalandaka forma, talaka forma nzamba blouson. Atindika soki a vu le fils, a vu le père. Tolandaka na blouson. Eloko nde otingamela mvoma mpo babi mvoma makambo ya te. Ah, nani mvoma makambo ya te. Mvoma donc grand linzanza atikaka te epi mais parfois ozowumela kaka. Cabriolet eza boye vraiment ozobuka na boye cabriolet naza pa forma. Nalobaki ke parfum otingamaka mvwama, on dirait mvwama makambo mpe ezalaka te danse ku mikolo akoka na esu te mpo libumu eleka nayebi te. Akomani kaka mpe trop poto a makambo yaka lisu te bobimisa clip mpe on dirait frappe mpe te po ba 7 jours de la semaine eke nango mpe kaka nde mo boye bizikida mpe kaka ndo nde on dirait bomonani te bolimo. Cynthia amoni d'abord napesi mbote na leader na ngai Didier Lacoste, l'esprit supérieur wachina Charles Kani mobala mateka te kapashi oyebika biso orataka te biso seke bien ntango ebimaka na mboka oyo oyebika ti tosali ba 2 mois ba 3 mois bato baboyaka kaka. Mais lelo où en sommes-nous? Ebetaka mpo ye soki atie liboko bambundu ebinisaka Kinshasa na maboko na biso blaki te moto akoso te. C'est qui a vu le fils a vu le père, parfum d'hiver qui parle. Donc so nazoloba na bino bo avec précision à l'aise match ya nango bien na pas voir parce que jusque là tosolola bien kapashi nanga bien. Futaka nde te. So afutaka te bo ba cabriolet ekota ndeni. Vous comprenez? Oh, donc le fait kaka ozala pembe Jean Mbata te boye. Landela mpo. Papa nana kuna mama naza na mikanda wa nyonso kuna ba Lakisa pardon bi. Ni kaka na loba kaka na ba catalogue. D'Europe odora. Pona ko manya ngo. Mutu odora. Ah mama dora pena o Dubaï te na nenga mabete. Dubaï te mais ça c'est l'Europe. Eh to lingo lobela makambo te po vanité mais loko lingi ba preuve ozomona pona ko manier donc makambo nyonso ya mporio. Faut ko bouger bouger wa donc eza na catalogue pena bazolakisa yo ndenge nini pena makambo yango pena. Il faut mvoma mvoma kabeli yo. Te liso na ngai te voma fula ngai dia na mboko oyo. Siko nde ezala kaka faut oyebi kaka faut totia ba nzembo na album ekoya tan degré lisolo. Donc fallait lokola dia ba kishinga de kota nango déjà parce que faut musicien faut en adresse kishinga déjà kota ba bayebi na pesi ba locataire na nga pe mbote na ndenga faute papa Clément talaka limisa mona revese mwa ndambo mais soki na papa Clément comme mboka na bombi na nga po ba na ndako pesa nanga na mwa demi na nga na tonga mwa 3 4 palais na ngai mwa miamba teza na mboko oyo. Pardon. Donc esalisa ngai sikoyo cabriolet mpe so eya donc nayebi te nayebi te kapashi toyebi te ke tokoki na tokoki na nyonso te mais na ndenge awenge na ndenge jango etambolaka vraiment. Makuta na nini oyo mabele te yo mama mabele mpo mvwama toyokaka mvwama tonga te mbongo nyonso sa ambiance boye na boye yo mabele te wana bato nde balobaka eza nango réalité te bato nde balobaka kaka moni ntango bato meme makambo ya kar toloba awa ezalaki kaka masolo yango moni ntinda nga ti kanda eleki na bino fona komaka bakombo donc na be fona komaka bakombo donc po ekomaki o mikanda nango eza na kombo na ye te o nini oyo nakobai na komaka kombo so mpe mikanda baroulage ko bato na su te tomesana bango déjà. Mais orchestre epanzanaki yo mo oyebi ke namoni Peliti azongaki ti sikoyo ozalaka chef d'orchestre. Oui, na toujours chef d'orchestre, je suis toujours le chef na 10 ans. 10 ans na vai na my foudre donc na querir moi mingi et puis pas kisi trop yo po simbelaka mwa banzungu. Te vois masambelaka trop tala kaka le grand scientologue. Des fois te ya kola na science aliaka na science amelaka na science donc les grands scientologues na pese mbote alingi kisi te wana ya mama nzambe wana eza nzambe. Donc na vandaka na ye orchestre pe panzana était pour rectifier orchestre zo grand complet bato ba longwa ya suka ça, ah, ba 2 ans passés hein. Mais orchestre c'est Didier Lacoste ye nde moniteur central. So ye na bilonge ye bana moni pe parfum différent ndenga mabeti. Kombo yango euta wa kombo no, kombo no ma vrai kombo no ya nani? Non, mon vrai nom eza Parfum. Prénom na nga eza Parfum. Wana moto apesaka ngo mare. Donc Parfum. Donc et puis d'hiver na yo bakisa sikoyo, mpo navanda natala boye spectacle ya neige ekitaka na saison d'hiver. Eza spectacle moko boye, batouriste eko base déplaçaka kaka po otala place moko boye ndenge nini neige ekweyaka. Donc yango nasangisa Parfum d'hiver. Après, qui a vu le fils a vu le père, et l'image valable de Didier Lacoste, car nul ne peut aussi atteindre le père sans passer par le fils. Le père, c'est Didier Lacoste, et le fils, c'est Parfum d'hiver. Fin de citation. Parfum, namoni otiki choko. Bayisinga soko totala Parfum, yebisa ye mpe choko naboni esili to ndenge? C'est pas possible te. Nga de alanga na nga moto achoko te. Nga nalandaka nde yo ozalaka yo kotia ata mafuta mbila, ozala noka na posa bien. Eza lokola Ampodo Herman, ata asukoli kaka mai ya lokola ngai. Nga nayebi makambo ya choko te. So towamisa choko te, towamisa voix. C'est la voix qui parle. Donc so oyemba makambo ya koyemba, toyembi, bato basepeli. Yango wana. Sala biso pipi piloli esala je la bouche kitoko mpo niveau akenda makambo yango bandika. Donc nde mpena tolingelaka. Sans toi, Herman Amporio, vinanga mokuse. Sans toi, sitiaka pashi. Papa maître nga liwa, motema ekomi kobanga ye. Ntango etana nakufa, natika bolingo na mbanda o. Mpo nzete nga naponi komata ye, tona nango banzube oyanga losambo. Pokwa nyonso ezalaka nzamba ntina tempête o ekwesa nzete yango. Mikaele Pondi ye ekwesa nzete yango. Nalia mbumelengi gubjteri kalema ye. Parfum d'hiver aleli dimanche. Sala noki, Cynthia, mabanzo maliki noki nakoda ye kotala te. Sentir mana mpodo ya loposo na ngai, tala ya molimo e ekoma ya ngwanzu e ekoma ya susi o Hermana Mporio bolingo ya pipi piloli wana. Pipi piloli, meilleure chanson de l'année. Na continue to na kata? Te, kata nanu. Na yo moko nde otalaka mpena bato ya génération na yo oyo koloba ke Kapashe mpena so nayoki oyo ayembaka bien, mpo yo mpo ozalaka na mwa son mpe oreille musicale, oyebi mpe makambo makunga ondimaka nani? Te, baza ebele, baza ebele, mais sauf que culture wana ya kondimama, ya kondimana ezalaka te entre biso quoi. Bamabele basalaka te. Nakobanda te. Ngai alingaka na feti so na ye nakuta deya bato baa na kati. Landi sikoyo système ya feti yango. Omoni feti, biso bacongolais tokoyeba otali ah bana baye te, mais yo bokobanda no feti yango, mais ozelaka omona Cynthia, Herman Amporio, Michael Pondi bavandi déjà, après yo mpo ye ovandi. Donc culture wana tellement eza te ya kondimana. Donc bamasa baza na bango ebeye, basala boulot bien, mais je suis désolé quoi. Donc voilà, ba excuse nga. Effectif ya mouvement na bino ya combien de personnes? 39 personnes pour l'instant, parce que totolongola mpe mwa bato, totolongola mwa 5 bato mo. Mais biso otambolaka nde naza awa. Donc my foudre ayaka, alingaka akuta makambo eza clean. Donc so otamboli à l'encontre ya règlement d'ordre intérieur, on te met à la Foudre asilikaka pa pamba. Ah, heureusement oyebi ye. Donc sikoyo nga sikoyo na evitaka moni kovanda na mutu une dizaine d'années, c'est pas facile. Eza même ata na bolingo, une année kutu ezalaka ebele. Sikoyo tovandi na ye déjà donc une dizaine d'années, donc nayebi ye ndenge alingaka makambo na ye ezala. Donc moi, 4 ou 5 personnes moto totie bango un peu à la porte vu ba comportement na bango. Bakomi na bango. C'est inutile. Donc faut fula bango to. Parfum d'hiver, qui a vu le fils a vu le père. Ma ozonga to botie bango. Mibale déjà, ba recours eza na kati. Tozotala dossier, si c'est bon tota bakar na bango. Mais misusu misato wana jusque là na ndenge mabe te. Eza lokola badeso mosusu elembaka te to elali te autoction pendant 8 heures du temps. Donc à peu près quoi. Barecrutement otaki osalama awa na Wenge Musica Maison Mère, parfois kokai no mpe okitante chance mpo oza mpe moto oyebi no mpe oyemba, yoka pembe na mvwama kaka to oza nanu mpo yo mpe nayebi ke un jour olongwa na yo. Yo sikoyo nde bato bakeke ebele bongo mpe na place oyo bamvwama mpe bazalaki, okoloba nini selon yo? Bon, kotenter chance déjà te, parce que deya naka na chance na ngai deya nde naa pa maïfoudre déjà chance eza nango déjà na vivaka na ngai na mwa kwe na ngai na mwa ndenge na ngai moko boye. Donc nayebi te ke kuna soki ndeni te. Je respecte baorchestre nyonso ya Congo. Cynthia, na respecta baorchestre tout ya Congo, bao tout baosalaka culture na biso ke liboso, je respecte. Mais vraiment, je n'étais pas d'avis ke ya kokende kuna. Donc naza na ngai na voi mwana vie na ngai maïfoudre. Un jour je finirai par partir. Wana nakoloba te ke nakotikala mille ans na ye. Nakofinir toujours un jour par kocréer nzela na ngai. Mais nasi ye mo ayebi, nayebisaki nakosolola na yo vie, mais naza na ngai na voi ma naza na vie na ngai. Place bato balaka baproblème alaka kaka, mais on se supporte quoi. Marié, célibataire, père de combien d'enfants? Cynthia. Otala bokoma na ende. Te, ndenge otaki yango mbala moko. Donc te, célibataire, célibataire. Bana? Ah, ozokende kaka. Bon, célibataire, non, naboti te. Donc voilà quoi. Te lukobota et ça bien. Ah, eh, parfait. Ogéra succès ndeni. Succès, succès eza mpasi eh. Vie na biso moko nabosani, vie na biso moko artiste nabosani so enani nayebi succès eza lokola fardeau moko omemi na mutu. Donc omeki okitisa yango na se te mpo ekomela mpasi mpo otombola yango lisusu ozongisa na mutu. Donc so omoni esali yo mwa mwa mbri, dépose yango ata likolo ya mire moko boye, après oreprendre yango après so oacquérir baforce susu. C'est-à-dire succès eza mpasi Cynthia, eza mpasi, eza facile te, mais secret nango mpo na ngai nakoloba ezaka humilité oyeba kosolola bato parce que tu ne sais pas motu nini akoaporte eloko moto oti idiofa. Ma soeur, nayebisi yo carnaval, nayebisi yo babanderole oyo bayambi Parfum d'Hiver, talaka idiofa na kati kuna ya Bandundu. Donc c'est pas pour la première fois déjà bayambanga bongo na mboka wana. Eza mboka na nga te, je ne suis pas originaire d'Idiofa, mais niveau bayambi nga na mboka wana, kapashi, nayebisi yo, je plairai. Puis esalamika esalamika na Idiofa te, ça se passe un peu partout, baplace ebele tokendaka. Osati akei omona motu moko, yo nde biso néglige, abengaki yo na telefone kaka, ah, yo nde nini, nazwi nimero na nga. Nga deya makambo wana azalaka nango te, mais na kosala effort nasola ne kaka bien mpo nayebi te aza nani, akoki koapporter nga nini. Donc eza kaka humilité, koyeba kosola na bato, yango wana mpona kogérer moi bien succès quoi, voilà. Tokoma mona yango koma rare ke artiste musicien awumela nde olobi ba 10 ans ozosupporte kaka mvwama, oza kaka na kati ya mvwama. Mais tokoma mona mikolo oyo mwa baartiste, surtout bajeune babino, ekomi mwa mbilinga. Yo koloba nini mpona yango? Yango basuccès ozowumela te, bozozwa te, bolinga via pressé bajeune, hein? Na généraliser parce que na tio mpe na kati foza mpe kaka point de vue na yo yani. Mais bon, oza na raison na par rapport ya constat na wana. Nga mpe eza constat moko nasala: biso bajeune ces derniers toza un peu trop pressé mpo monaki x esimbi, amporo esimbi, yo mpe kaka olingi olanda, alors ke nde tobotama boye, tobotama mokolo moko te. Mona moto ana bachance na ye, ana bafavori na ye, aza na mo makambo na ye. C'est-à-dire faut tolinga koso conseil na donneur de leçon te, excuse nga, mais so mwa conseil nakopesa, nakosenga ce que biso tolingaka to acquérir expérience, c'est pas bavieux, auprès ya bavieux oyo toza na bango. Et puis ntango ekokaka, Cynthia, oforce te. Moni ntango so ekoki, oforce te. Yo moko omona mpena ke non, ezokule boye. Donc tozwa mwa tosomba mwa moke patience wana, esala biso bien. Parfum d'Hiver, tozokende, toaka na yo, tobeti masolo tu. Secret ogarde voix ezala nini? Mpo babi bamise mpe mikolo balobi en tout cas komela masanga, bamisusu ezala na kala. Omona mpena ke Reddy Amisi azogarde, ozomona mpena ke voix matondolo azo, mais bino bacontretemps sur temps, bavoix ezokende. Babi bamomi, surtout bino bolingi tibelese. Donc so oza na tibelese te, babi fanda na ndako. Silisaka mpashi sabe. Artiste musicien mboka oyo na cimenterie, donc nayebi te quoi. Ah, bon, basere tolingaka basere kaka mpo talaka bino, sans bino mobulu. Donc tolingaka bino en général, mais na affirme te makambo olobi wana, mais tolingaka basere en général. Tibelesi ou pas, esalaka bien, mais tibelesi pere moko mpe esalaka bien mpo toloba mpe vérité. Mais mpo na kozonga na question na voi, neti nga nalala deya trop, et puis eza kotravailler. Oyebi nde tozalaka boye, ya na bata mosusu tobeta, mona bobandi kobeta bana ata mosusu mercredi ti bokoma weekend, mais soki otravaillaka déjà trop te, omonaka voix ekoma océder. Nga kolamuka, nakolamuka na ntongo boye, nayebi te. Yo mo omoni kaka toyebo, eza teke non nini oyo te, mbala moko totamboli. C'est-à-dire discipline, yo moko fo mipesa yango. Oyebi ke voix nanga eza boye, elingaka boye te, esalaka boye, so natie mwa excès esalaka boye. Neti ngai na biloko ebele naliaka te par rapport à voix na ngai, mpo yango nde makambo na ngai, yango nde. Donc voilà, ezaka na motu oyo bakogérer yango. Oyebi ke oyo elingaka boye te. Neti biso bato tomonaka Nzambe, esengaka kolala mwa trop. Olali mwa trop mpo corde vocale mosuni pende ebotama ezonga, mpo ntango ozotindika boye, bato tu baosepela kwa na basere na bafrère. Barêve no avi déjà ezala réalisé, mpo motu mpe akoloba ke naarriva boye na parcours na ngai, na moi déjà esalama yo déjà ata mwa moko, ça va. Oui, ata moi moko déjà, parce que Didier Lacoste fait partie de mes modèles, hein, ba idole na nga pena, bato na bande koyoka, bato na nda oyoka ye pe, il faisait partie. Donc eza ye, eza vie na biso de baba, eza vie na biso Carlito. Donc na bande oyoka bango trop, eza ba veni boma na ba Luciana, na nda oyoka bango trop vraiment. Donc ça là so na bina na kati ba rêve na nga moko, ça s'est réalisé na ce sens que na ye ko kutana na oyo nga na nde ko imiter to ko interpréter ntango na ye na musicien ya basima ndako, mais nazwi chance sikoyo azala sur un même podium na ye, po apesi nga sous confiance ke na gérer groupe na ye. Donc talaka, eza moko ya barêve nango eza réalisé, mais ya makasi nanu kutu te quoi. Chant moko inspiration yanga nalinga yango mingi, nyatela biso. Natikeli ya mokili elinga nakei ye, sakana ikenge lokolo oza na posa bi osakana, kasi eloko moko nakosenga eli obatelaka nzoto e, nzoto eza moko basombaka te, Cynthia e, basalisaka te na bamenuisier mpo oyo osali serment na mporio e. Mikaele Pondi yoyoyoyoyo José Mukeba e mokili tokomonaka eza makambo ebele o ikenge na nga bandeko yo motema ekosofoki toro soki nano tomonani te na maladi ya bolingo edimanja force tranquille la vie esalema boyenga foki toro e ezali lokola rose esinti etambolaka na ebale sukasuka masu esukaka se na libongo e Herman Amporio yeyeye miso na biso foki toremonaka biloko ya lelo kasi alobi tolobi kuneli miso emonaka te ikenge napesa yo bolingo mikael mpondi aza nango projet balobi ndenge ekozala jilimbo ya prometteur rien mpo maloba moto lobi evariaka na bona bengama farceur sitiaka pashi yeye. Parfait oyemba tozongeli na Peugeot masolo ya Peugeot mpo yango nde makambo babi Peugeot eya na niveau no te bato bakomi compare na janta mpo janta tomoni papa chéri apesaki ye mpena donc pate fine yango wana nde escalade escalador donc evimba mais babi mvua makoma kopesa parfait linzanza makasi boye eza vraiment linzanza fo amatiso ata mwa ya mpo na yo selon yo omoni yango ndeni eloko nini okokommente par rapport ya wana babi na degré na yo oyo te mvua mafa abakiselo makambo mosusu. Te, omoni makambo nyonso eza eya koloba te. Cynthia, ozo comprendre ndenge mabe te. Nous sommes des Congolais, mais ngai aza Mokongo. Donc makambo nyonso biso sikoyo, makambo mosusu toka dépourvu na makambo mosusu ya neti kolakisa babiloko mosusu, toka dépourvu nango. Nakozala na ngai na 100 francs, mais ta mosusu mpe na bina na rien to na bina na 1 franc. Ozo comprendre, masque kaka nabetaki masolo ta mosusu ya ngai neti ngai déjà de nature nalinga kobeta masolo ya bien matériel te, mais lokola Peugeot eza makambo mikolo oyo cabriolet yango moni tozozonga kaka yango mpona yebi soki te eza deya cabriolet. Donc ebele baza wana, ils sont na minute oyo na bare oleki wana opangusa papier mouchoir. Ozo comprendre, aire oyo ezopangisa mpe mouchoir. Mwana avandi boye na papa moko boye, ta mosusu na mapeka na bisi, mais mwa aloba eza te, mais po oyeba matière ofuta 500 neti yo. Ozo comprendre, Nzambe asalanga grâce, nalongwa nakoma na cabriolet. Papa ezobukana boye pam papa aire mo otali, ah, otali mapata eza bagrâce. Donc et puis esili nango nanu te, ta mosusu mosusu mpe eza, mais totala fin ti fin de l'année mama, ta mosusu 3 ou 4 so omona. Mais tolobi nauta koloba ngo tantôt la humilité nde na donc ngai je suis trop humble. Bo excuse nga na milobela, mais nalingaka nalobela makambo te, mais lokola pesho makambo e moso natamboli bo natali likolo, oh, namoni mapata mpo bayenda mosusu otamboli cabriolet otana yango. Ba na équipe kuba. Poto mama poto, moi je vis avec Didier Lacoste, eh? Na nanga sapeur te, mais nazalaka na maïfoudre l'esprit supérieur. Donc moi oloba eza te, biso toswana mwa moke na Bachinois côté makambo ya kolata na ndenge afoti, n'est-ce pas bien? Bachinois mpenza côté na bango toyoka na bango ya moko na brosse à dents nde tokoyoka na bango. Bongo basalaka babrosse bien. Parfait, tokende okeba gi bokopolo oyo silikelo makasi mpaka nanga bokopolo poko kote okude kote okude ene erata na yesa mpena bokopolo kote nanga mpena kota mege 30 erataka te, mais kote nanga mpena major balicha boye mpena on dirait Fally mpo na clip asika nani bao balandi yo lelo na club oyebi ke nakoma na club oyo asita monene oyo ezotorture basite nyonso bamisuku kutu bazokanga mpo bazocomprendre te moyen eza esu te. Oyebi ke club oyo mpena na ndenge mabe te, depuis ebanda ekita na te na ndenge mabe te. Et puis naofélicité masa nanga mpe Herman na mpo oyo, parce que depuis nayebi na club oyo ati lelo aza kaka parce transfert susu ya makasi susu Sintiaka Pashi. Donc suka na Dior sana te, vraiment merci club oyo, vraiment toujours en avant. Nayebi kaka so basali vie oyo ezala kutu okoyolekisaka ndeke ya pumbuni kaka otie na club oyo, tala bavie ebele bongo so soki osala mosala bien boye bato baotala te pourquoi. Donc merci de na club oyo. Déjà bato balingaka parfum d'hiver, boyebake feu de vent eza album na biso ezo ba CD, ba support CD, DVD oya nango eya dans 2 mois si tout va bien. Aza na kina totene idiofa to ane na kin, donc bakozwa ba support wana et puis album oya siko bakozwa nsembo oyo mpena bakosigner parfum d'hiver. Mais wana eza baprojet, mais mpona kopesa déjà basalutation na ngai, napesi mbote na Francis Eweta, papa Chansa Francis Eweta, moto ya mbongo moko boye azalaka na Espagne, aleki Bacongolais tout baka na mbongo na Espagne na ndenge afuti. Napesi ye mbote trop. Napesi mbote na Francine Mikoko oyo ya Patu Konga, bango bazalaka na bango na Paris. Ve nanga Musa bien ayatola na mosika, donc asoutenanga toujours na kin a sotali bureau omoni ba Michael Pondi H3, omoni bamasa nanga miyo mwana Lwanda solo bayaniki bienga baza tellement ebele. En tout cas bato oyo balandaka Clé Boa yango nde source grâce beauté. Tocontinue kaka na mafuta na biso, bagamme na biso, baproduit na biso. So bolingi bobenga, bobengi na numero wana, bokozwa mpena donc bamafuta oyo esengeli mpona. Tout type de peau. En tout cas, Grâce Beauté et eza wana mpona bino. Nga na opakola yango, nayebi te so bamiso mpe bapakola yango, bao bana mwa problème ya poso, hein. Numéro ya contact yango wana, bobengi, boza satisfait. Merci na Herman Ampoyo, garçon slim, yakendaka nango nde nayebi te, hein. Kota ba Londres mpe bilamba mpe baotindelo ya ndenge ya mabe, hein. Ezopesa zuwa, eh. Na poto, eh, papa, même oyo ya se wana kaka ezowuta kuna. Ah, baninga. Bato ebele baka na problème oyo, biloko ya se. Se wana, blague te. Ndoki. Ndoki. Merci Parfait. En tout cas, bango nyonso balandi biso na Clé Boa, yango nde makambo. Merci na vie nanga de la nation, eh, tele oyo tobwaka te, tosuki na biso wana. Check.